depuis Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, pour le compte de cette émission Tranche FEPACO. Partout dans le monde, nous tenons à vous saluer, surtout à vous remercier pour l'attention que vous accordez à cette émission, à ce premier numéro de ce mois de novembre 2021. Nous tenons à remercier l'Éternel Dieu, lui qui nous a fait grâce malgré notre état de santé qui est un peu en notre défaveur, mais il est toujours là pour nous protéger et surtout nous tenons à saluer l'homme de Dieu, le révérend apôtre Erego Aidini, le représentant légal de l'église FEPACO Nzambi Malamu et président des églises FEPA dans le monde, l'homme de Dieu, l'apôtre Erego, l'homme de Marc 16-15, sans oublier Maman Harmonie Bayenga Erego, la chère épouse du représentant légal. Nous tenons également à saluer tous les hommes de Dieu réunis au sein du comité directeur de l'église FEPACO Nzambi Malamu ici à Kinshasa. Vous êtes nombreux, tous les hommes de Dieu, nous tenons à vous saluer, sans oublier le grand présentateur de cette émission, le révérend Bavon Mbaya. Ouvrons cette émission avec la rencontre des diacres de la ville de Kinshasa qui s'était organisée le 23 octobre dernier à la direction générale de l'église FEPACO ici à Kinshasa. Juste après la rencontre de ce jour, le président de diacre avait accordé une interview à la presse de l'église FEPACO que nous sommes. Je vous prie de suivre. Président national des diacres de l'église FEPACO Nzambi Malamu. Mon ngai Wakangoro Evariste. Et l'autre zalaki na bokuta de monene na diacre nyonso ya FEPACO la ville la biso ya Kinshasa ba paroisse nyonso. Bokuta de monene zalaki na Chwapa. Nyonso eleki malamu ba diacre ba yebele eleki malamu. Zalaki na malakisi monene. Oya thème na biso ya monene. Na mokana na Hébreu chapitre 13 verset 8. Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Voilà, c'était là la rencontre de diacres de l'église FEPACO, ici à Kinshasa. C'était une rencontre entre eux qui s'était tenue le 23 octobre dernier. Vous avez sans doute compris que c'était le président national de diacres de l'église FEPACO Nzambi Malamu, Evariste Ngwakangolo, qui nous avait accordé cette interview. Cette émission se poursuit cette fois-ci avec la page histoire. Nous vous proposons la troisième et dernière partie de l'histoire de différentes activités tenues par l'homme de Dieu, l'apôtre fondateur de l'église FEPACO Nzambi Malamu, le père spirituel de cette grande communauté, le père du réveil même spirituel en République démocratique du Congo, Alexandre Aidinabala. Eh bien, si la régie est prête, elle peut nous balancer cette dernière partie de l'histoire de l'homme de Dieu. Suivez. We live in the same world, together and forever.
Balinga mi Zambe asalaki makambo na nguya ndenge bomoni wana basali na Zambe basimba kisikonzela pona kokende sikani balotaki bongo ezalaki kati na bana Zambe na mboka Allemagne le 29 na 7e mois 1996 de kuna makambo nyonso esalamaki na mboka na Allemagne esengo ezalaki mingi na bana Zambe komona mosali na Zambe wana na bilibo za komona muzeka ndolo pe basali na Zambe ya ndenge na ndenge bango pe bazalaki wana. Avec la dette de Dieu, ça veut dire que tu ne viens pas remercier Dieu. Du kannst nicht gehen und Gott etwas schulden, das heißt, du musst ihm danken. Pardon, taisez-vous s'il vous plaît, moi je vais commencer à prier. Bitte seid jetzt still, ich werde jetzt beten. Im Himmel. Je demande maintenant. Ich bitte dich jetzt. Toi, tu as dit tous qui croient et qui demandent, qui reçoivent. Du hast gesagt, alle, die glauben und bitten, die werden empfangen. Et puis tu glorifier ton nom. Und sie werden deinen Namen ehren. Toi, tu es 3 fois saint, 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 saint dans le monde entier. Du bist 3-mal heilig, heilig, heilig in der ganzen Welt. Tu n'aimes pas les péchés. Du liebst nicht die Sünde. Ces gens, ils ont écouté ta voix, ils sont venus, mon Dieu. Diese Menschen, sie haben deine Stimme gehört und sie sind gekommen. Le diable les a abîmés dans leur corps. Der Satan hat ihren Körper zerstört. Oh Père. Oh Vater. Père, rappelle-toi de ton fils sur le mont de Calvaire. Vater, erinnere dich an deinen Sohn am Kreuz von Golgatha. Rappelle-toi qu'il a dit, Père, pardonne-le parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils sont en train de faire. Erinnere dich daran, er hat gesagt, Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Je demande, Papa, pour eux que tu les pardonnes aujourd'hui. Ich bitte dich, Papa, dass du ihn heute vergibst. S'ils ont commis plusieurs péchés, wenn sie viele Sünden begangen haben, Père, pardonne-le. Vater, vergib ihnen. Suivant ton nom, wir werden deinen Namen folgen. Im nom de Jésus. Im Namen Jesu. Moi je dis merci Jésus. Ich sage danke Jesus. Pour guérir tous ces gens. Weil du all diese Leute geheilt hast. Dans le nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesu Christi. Amen. Amen. Mets-toi Ndeli ya nguya pe libondeli ya nguya epesamaki na bato nyonso bandimaki bato babikaki pe yoka ndenge bato batatolaki ba oyo nyonso babikaki. In Deutschland von einem Tag bekommen, dass sie AIDS hat. Boye tolo banini asalaki ba rendez-vous na hôpital pe ba lelo nde ezalaki mukolo yake ne pa ya docteur nde ba docteur balobi ete tata ayebisa mama ya te makila moto contrôler sida za de sous-souté. Aujourd'hui, c'était la journée de rendez-vous pour avoir le dernier résultat. Et son mari est parti se présenter au médecin. Le médecin a dit que dis à ton épouse, on n'a rien vu, elle est en très bonne santé. Elle n'est pas contaminée, elle n'a pas de sida. Heute war die letzte Kontrolle oder sie hatten das Ergebnis und ihr Mann hat sie angerufen und hat gesagt, ja, sie hat keine AIDS. sikoyo nazoloba mpo nayebisaki nzambe nalobi naza na sida epai na yo soki obikisi ngai nakotambola mokili mobimba amerika etats-unis mpo na kotatola yo yango wana nayebisi bino naza na sida te satana moto apesaki ngai na droit
na 6 mois tovandi na Allemagne sikoyo Yesu na ngai alobi naza nango te mpe naza kobota da 9 mois bokoya komona bana misato nayokisi sida na soni. J'ai dit au mon Dieu, mon Seigneur, que tu vas me guérir de ce sida. Moi je serai témoin, je vais témoigner sur ce nom, ton Seigneur à travers le monde. Et je vous conjure aujourd'hui, je vous témoigne que dans 9 mois, j'aurai 3-4 bébés et vous le verrez vous-même. Ich sage euch, ich habe meinem Gott versprochen, wenn er mich von AIDS heilt, dann werde ich in der ganzen Welt nur noch für ihn das Wort Gottes weiter predigen. Und ich sage euch, in 9 Monaten werde ich 2 Kinder haben. Die Haare von ihren Mädchen, das arrive ici, le cheveu de l'enfant tombé. Bevor das Kind hierher kam, sind die Haare immer ausgefallen. Mais le Seigneur a fait des merveilles, les cheveux ne tombent plus. Quand on a Gott hat ein Wunder getan, die Haare. Cet enfant, Fabien, quand il est né, j'aimais toutes les croire que le Seigneur il peut donner le vent normal comme ça. Aber Gott hat ihm anderen Kinder. La foi voit maintenant, il ne voyait pas. Berühre meine Hand. Regarde. Regarde. Alléluia. Ils étaient petits, quand je ne voyais pas, je voyais flou. Je vois les Écritures là très bien maintenant. Und als ich in der Bibel gelesen habe, ich habe alles gut gesehen, auch wenn es so eine kleine Schrift war. C'était là la suite de l'histoire de l'homme de Dieu, l'apôtre fondateur de l'église Fepako Nzambe Malamu, l'apôtre majeur Alexandre Aïdini Abala. Nous allons cette fois-ci nous détendre avec la chanson Elombe du pasteur Willy Chungu avec l'orchestre Le Jourdain. Si la régie est prête, on peut nous balancer cette chanson. Elombe, allez qui va Elombe yoso. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Elombe na bilombe ya Manuele, oya kokani na yo azalite. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Makasi ya Samsone, elonga ya Dawidi, kozwi ya Salomo azalite. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Ondima ya Abrahame, oseka ya Kana, elika ya Jobe azalite. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Ondima ya Wilie, oyemba le journée, esengo na biso azalite. Elombe na bilombe kolo Yesu, oya kokani na yo azalite. Elombe na mayaya, nayebi yo ozali yaya. Mokolo moko Yesu elongo na bayekoli na ye, autika moko bakatisa abo mosusu ezalaki kokama bandeko.
makasi balamusaki elopeta matelemi esepoli loboko moke tosaki ye maefandi kimia elombe nanga nyonso ebangaka ye aza elombe alongisaka bato mpo aza elombe mademo milimo mabe ebangaka ye ata boyebeli bokolonganga ite elombe nanga kotelema kosope binoso bilombe nyonso ya sase ya kokufa bakenda wapiamba bamonanaka lisusu te banipesaka komba makasi babenga bango makomba makasi na bango eyokanaka susu te kaka ya yesu elombe elombe akoyokana lisusu te na kongo na vila yo akoyokana lisusu te makola makopa aza te elombe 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 papa elombe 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 kelasi na yo elombe ya commerce na yo elombe ya mboka kongo elombe C'était là la chanson Ilombe du pasteur Willy Chungu, pasteur de l'église Fepako bien sûr, et puis dans l'orchestre Le Jourdain.
Nous allons cette fois-ci vous proposer, peut-être vous aviez manqué à suivre l'arrivée du représentant légal de l'église FEPACO, Papa Errigo, l'apôtre Errigo, si vous voulez bien, Aïdini, à Goma, dans la province évangélique de Goma, administrative du Nord Kivu. Nous allons vous proposer ces images, ces belles images, son accueil par le fidèle de l'église FEPACO Goma. Avec la complicité de la régie, nous vous proposons ces images. Jusqu'à la mort, je serai chrétien jusqu'à la mort, je serai chrétien jusqu'à la mort, jusqu'à ma dernière chrétien jusqu'à la mort, je serai chrétien jusqu'à la mort, fidèle jusqu'à la mort, fidèle jusqu'à la mort, fidèle jusqu'à la mort, je serai fidèle. Fidèle jusqu'à la mort, voilà, fidèle à la mort, fidèle jusqu'à la mort, je serai fidèle jusqu'à la mort, je serai fidèle jusqu'à la mort, ah, combattant jusqu'à la mort, combattant jusqu'à la mort, combattant jusqu'à la mort, je serai combattant, je serai il est vivant, alléluia, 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 il est vivant, alléluia, je suis champion, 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 alléluia, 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 je suis champion, alléluia, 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 je suis la tête, je suis la tête, je suis la tête, je ne suis pas les deuxièmes, je suis la tête, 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 alléluia, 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 je suis la tête, alléluia, alléluia, tout va changer, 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 alléluia, alléluia, tout va changer, alléluia, alléluia, je dis tout va changer, tout va changer, tout va changer, il va changer, tout va changer, tout va changer, tout va changer, alléluia, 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 tout va changer, alléluia, alléluia, je dis tout va changer, tout va changer, tout va changer, tout va changer, alléluia, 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 Kanisa mzima tunataka kumkaribisha baba, tumwambie baba na mama karibu. Tunamkaribisha baba yetu. Karibu papa. Kwa heshima yote baba yetu atapata nafasi. Avec tous les respects, notre papa va prendre place. Wakati baba yuko nekala kanisa tunashangilia kwa jina la Yesu Kristo. Pendant ce temps au nom de Jésus. Watumishi wa Mungu wenye madhabahu, sisi wote tupate nafasi, kanisa yote. Les serviteurs de Dieu, nous tous prenons place. Tunakaa kwa jina la Yesu Kristo. Prenons place au nom de Jésus.
Sala kaka lokola ngai. Fanya sawa Pepa pona lokomu na Yesu Kristo. Pepea juu ya utukufu ya Chama Yesu kelele Kristo. pona Yesu Kristo. Si afujo juu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Totamboli na sango malamu na Yesu Kristo. Tunatembea kwa habari njema ya Yesu Kristo. Tuzali batu muke kati na sango malamu. Tuko wadogo ndani ya habari njema. Leo ya kokie ezakande Yesu Kristo. Lakini mwenye anaenea ni Yesu Kristo. Biso tozali basali kati na elanga. Sisi ni watumishi ndani ya shamba. Amen. Amen. Yoka ndeko na ngai. Sikia ndugu yangu. Zala musali kati na elanga na Yesu Kristo. Kuwa mfanyakazi ndani ya shamba ya Yesu Kristo. Nzambe ayebi yo. Mungu anakujua. Na kombo na yo. Kwa jina yako. Ayebi yo malamu. Anakujua mzuri. Ebongi yo salela ye. Inabidi umutumikie. Aba na kubengo na kombo tango nyonso. Akwena kuita kwa jina wakati yote. Kweta sa ayebi yo. Maana isha kujua. Me ebongi abenga yo. Lakini inaomba akuite. Yoka nzambe abenga batu na ndenge ebele. Sikia, Mungu anaitaka watu kwa hali nyingi. Bamususu nzambe abenga baonkaka na mapamboli. Wengine Mungu anaitaka tu kwa baraka. Nabi mwana nyonso ya Goma azali mwana mapamboli lelo. Najua mtoto wote ya Goma ni mtoto wa baraka leo. Moneno bino bolakiti. Kwa upendo kubwa mnaonyesha. Pana nzambe ekokende pamba te. Kwa Mungu hii haitenda bure. Yazali mofuti na sembo. Yeye ni mlipa wa kweli. Yeba kandengo ye. Kisu unakuya. Okopima ndenge wana te. Utarudia vile. Nzambe wana kosalelo makamala. Ule Mungu atakutendea mambo makubwa. Totale wazali pembeni na yote. Usiangalie mwenyeko pembeni yako. Tale na Yesu Kristo. Angalia Yesu Kristo. Tete na bomoi. Yeye ndio mti wa uzima. Yesu asali hao. Yesu iko hapa. Akosalelo malamu. Atakutendea mema. Soki olingi. Kama wewe unaamini. Soki pe yondimi. Na ukaamini. Nyonso ekomi possible epana yo. Yote inawezekana kwako. Nazana lite ya mukeo na ye nango lelo. Niko na mahubiri kidogo ambayo naleta leo. Koyebisa yo Yesu Kristo azali ndenge moko lelo lobi lipela na lipela. Tu ya kukwambia Yesu Kristo yuko sawa sawa jana. Ye abongwa na kate. Ye abadilika ke. Yesu katemi na kati na bomo ina yo. Ye kama anasimama maisha yako. Mtu akoyako bengana ye azalite. Hakuna mtu mwenye atakuya mufukuza. Hata likambo yango eza makati ndenge nini. Hata ile jambo iko nguvu namna gani. Ye nanu balonga ete. Ye abaya mushindaka. Waza kati na yo. Ye Yesu Kristo. Ye Yesu Kristo. Soki bongisi le sika. Kama unamtengenezea fasi. Soki akoti. Kama anaingia. Mutu akobimisa ye azate. Hakuna kumtosha. Mutu akobengana ye azalite. Hakuna kumfukuza. Amen. Amen. Kasi nangina lo babiloko mike oememaka Yesu Kristo kati na motema na mutu. Nataka kusema maneno kidogo kidogo ambayo inaletaka Yesu Kristo. Nazana likambo moko lelo. Niko na jambo moja leo. Ngai na yebi. Mimi najua. Mutu nyonso asalaka musala malamu. Huyu mtu yote anatendaka kazi mzuri. Azaka na lifuti na ye. Anakuwa na mshahara yake. Hata na kompani ya leta. Hata mkompani ya leta. Hata na kompani privé. Hata mu privé. Hata na makambu nyonso. Hata ndani ya mambo yote. Hata na kosakana. Hata kwa kucheza. Hata na bale. Hata kwa balo. Oya beta kamalamu. Mwenye anachezaka mzuri. Asaka na salaire na ye. Anakuwa na mshahara yake. Yoka ndeko na ngai. Sikia ndugu yangu. Nasi kona za eko yebisa yo. Niko nakwambia. Likambo ya salaire ya mutu moko afutaka. Juu ya malipo ya mtu mwana alipata. Oya azalaka na nyongo ya mutu te. Mwenye akuwake na deni ya mtu. Oya tikala kozala na nyongo ya mutu te na posi na ye. Na akuwaka na deni ya mtu. Ezali Yesu Kristo ya afutaka malamu. Sala moko te soko ozali kosala ye ekei kaka boyeke pamba. Hakuna kazi yenyewe unaweza tumikia Mungu na nenda bure. Oyo nyonso asalaka na Yesu Kristo. Ule yote anatumikia kwa Yesu. Oyo asalaka malamu na se na moyo. Huyu mwana atendaka mema chini ya ulimwengu. Asaka na lifuti na ye epai na Nzambe na Mungu. Iko na mshahara yake mbele ya Mungu. Naena lisolo moko muke penza. Nakuya na lisolo kidogo. Yoka lisolo yo. Usikie hiyo mambo. Ezalaki na mokonzi moko. Kulikuwa na mfalme moya. Na tangu na kala. Zamani ya kale. Butu moko pungi estili. Usiku moja busingizi kamuisha. Azali kotungisama. Iko na jiswali. Alobi nini likambo nini boye ekomeli ngai. Anasema nini hivi naona inanifikia. Pongi ezate. Usingizi hakuna. Abengi bata misala boya. Anaita watu wa kazi mkuye. Baye. Banakuya. Abingai natungisa mipongi ezate. Anasema mimi nasumbuliwa sina usingizi. Boke na livre ya archive kuna. Mwende kule
bobimisela livre moko na ya kotanga. Munilete kitabu moja ni mkuye Ngape na nayo. kotanga te bino nde otangela ngai. Mie sitasoma nyie ndio munisomee. Bakepe bazwi livre. Banenda kamata kitabu. Bazwi ka livre oya bakonzi chronique. Bana kamata kitabu ya wafalme. Bakonzi ndenge bazalaki liboso. Mambo ya siku kisi Loko yepa komi okonzi abia yoka lisolo ya bakonzi. Kisi yeni mfalme anasema asikia hadithi Ndeko na ya ngai yoka. wafalme. Ndugu sikia. Na kati na likambo nyonso mutu asalaka keba par na Nzambe pe ezalaka wana. Ndani ya kitu yote mtu anafanyaka pare ya Mungu inakuwaka pale. Babandi kotangela ye. Bananja kusomea. Batangi. Banasoma. Batangi. Banasoma. Ekomisika moko butelema wana. Inafika fasi mwa musimame makambo pale. nini ngai na yoki? Mambo gani mimi nasikia? Oyo bolobi wana. Ile munasema pale. Ezalaki na mutu moko azalaka wa. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa hapa. Esika ngana za mokonzi awa. Kwenye mimi niko mfalme hapa. Ndenge na yoki botangi wana. Mimi nasikia munasoma. Komo ne Mardoché. Jina ke Mardoché. Makambo asalaka ngo penza kaka na mboko. Mambo yenyewe alifanya tu hapa mwa hii mji. Wote na tango wale zaki na batu balingaki basala mokonzi wala mabe. Ile wakati kulikuwa watu wenyewe balitaka kumfanyizia mbaya. Mezaki na mbaya. mtu na Nzambe moko Mardoché azalaki wana. Kulikuwa mtu azalaki Muyuda. Kulikuwa mtu wa Mungu Mordekai alikuwa Alobi. Muyuda alisema mokonzi keba batu mibale balinga sala o mabe. mfalme amefanya angalisho wa watu wawili wanataka kufanya mbaya. Suwe mokonzi wana kangaki bango. Na pale mfalme alokamata na wafunga. Me mokonzi tango atali. Wakati mfalme anaona atangi anasoma alobite anasema hapa bo mokonzi wana sala ki nini? Ule mfalme amfanyia nini? Atona ba bibo. Oyebite. Atuyue banasema hivyo. Asalileta malamu te. Akumtendea hata na makamalamu ya salaki wana. Kwa mambo mazuri ambayo yalifanya. Soki ya salaki te. Kama akufanya. Ngai na kosala. Mie nitafanya. Yoka ndeko na ngai. Sikia ndugu yangu. Yoka liloba la Nzambe. Sikia neno la Mungu. Malamu elekaka pamba te. Wema aipitake bure. Ndeko atelemi. Ndugu anasimama. Mokonzi abi nani azali banda kuna? Mfalme asema nani iko nje kule? Nzoka moinika ya Mardoché. Kumbe adui tu ya Mordekai. Njoo alikuwa pale. Libanda. Nje. Azolukanga ndenge nini aya kofunda Mardoché pa ya mokonzi. Anatafuta tena kisi gani akuye staki Mardoché mbele ya mfalme. Ndeko nanga keba yo inaka batu. Mupendo afanya angalisho wako na Nzambe yo zaliko inae oyebi musala na ye kosala te. Mtu wa Mungu mwenyewe unapenda kuchafua hiyo kazi yenyewe na batango nyoso azare pa na Nzambe ezalaka te. Nasema wakati yote hakuna azara kuyaona maana yake. Hata yo mosali na Nzambe batindelo mosali na Nzambe mususu koboya yete. Hata wewe mtumishi wa Mungu azar pa na Nzambe ezalaka te. Azar kwa Mungu haikuwake. Nyoso ezala tina. Yote iko na maana. Yo kande kona ngai. Sikia ndugu yangu. Tangu nipamboli na yo. Eko uta musikate kaka pembeni. Me yo olingi lokumu tango nyonso. Wewe unapenda sifa wakati yote. Olingi komila kisa tango nyonso. Unapenda kujionesha wakati yote. Ukosanga lipamboli na bomo. Utakosa baraka maisha yako. Okomi kofinga Nzambe oyo afutaka te. Na unaja sema Mungu alipate. Lipamboli yaka malembe. Kumbe baraka inakuyaka pole pole. Mardoché salaki malamu. Mardoché alitenda mema. Ayebaki te. Akujua. Nzambe kofuta endenge wana. Mungu atamulipa ile modele. Mokonzi atuni nani azali banda wana? Mfalme anauliza nani iko pale nje? Kaka moini ya Mardoché. Ule tu adui ya Mordekai. Nezawa mokonzi. Niko hapa mfalme. Mokonzi ayebise kota. Mfalme anamwambia ingia. Atuniye motuna. Anamuswali. Soki olingi kosalela mutu malamu. Kama unataka tendea mtu mema. Ebongi osala nini? Inabidi ufanye nini? Lelo Nzambe azali kotuna yo likolo ya ndeko azaka pembeni na yo. Tala nano aza pembeni na yo. Angalia mwenyeko pembeni yako. Mama tala aza pembeni na yo. Angalia mwenyeko pembeni yako. Bokotune motuna oyo te. Unaweza muuliza hivi. Totangi mukanda na Esther chapitre 6 de 3. Utangi Bible soka zali yaka nango. Yoko tango mobimba na ndako. Utasoma kunyumba wasomaji watasoma 1 mpaka 3. Et l'on trouva écrit ce que Mardoché avait révélé au sujet de Bigtan et de Terre. Mardoché a-t-il réussi pour cela? Il n'a rien réussi
répondirent ceux qui servaient le roi. Amen. Kana ya kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai alipasha habari ya Bigitani na Teresi, wawili wa wasimamizi ya mfalme, wa wale waliolinda mulango, waliotafuta kutia mkono juu ya mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, Mordekai ametendewa heshima gani na jaa gani kwa neno hili? Alafu watumishi wa mfalme ambayo walimtumikia wakasema, Yokandeko. Kia ndugu. Likamulanga yangoyo. Jambo yangu ni hii. Jambo konja yoki likambo elobame. Wakati mfalme anasikia jambo inasemeka, Français lobi boy. Français anasema hivi. Roi lobi. Mfalme anasema, quelle marque de distinction. Oyo mutu alolenge nini? Huyu ni mtu wa namna gani? Oyo sali makambo munene oyo. Wama anafanya mambo makubwa hivi. Ndakonanga likambo mususu yoko mona uzali kosala muke nzambe amoni yango munene. Ndugu, kuko jambo tono nafanya ni kidogo. Me wana mokonja saki susu na misu ya motote. Ile wakati mfalme alikuwa na misu na bonzambe. Alikuwa na macho ya koloba muto oyo azali mutu na kokamwa. Juu ya kusema mtu ni mtu wa ajabu. Lelo yo na Goma yoka mala. Mwana wa Goma sikia mzuri. Eske mutu ya dissection na kati ya Goma azali te? Mutu wa namna ya kusikiliza. Oya yebi kaka kosala malamu. Uye anajua tutenda mema. Kosalela baninga na ye malamu. Kobikisa mboka na kosala malamu. Kuponyesha nchi kwa kutenda mema. Awa na Goma mutu aboya azali te? Hapa Goma kuna mtu wa hivi. Soki mutu wana azali Yesu Kristo amona ya walelo. Kama ule mtu iko Yesu Kristo amoni ya walelo. Oya yebi koina baninga te? Ule mwenye ajue kuchukia. Kokangela batu motema te? Ajue kufungia bengine roho. Asaka ka mutu na bolingo. Iko mtu wa upendo. Apona ka ekolo na mutu te? Achagulake taifa ya mtu. Alandaka mutu pona mbongo te? Afatake mtu juu ya pesa. Azali kaka na sembo na sima na liloba na Nzambe. Iko tu. Ese mutu wana azali watelelo. Ule mtu haiko hapa leo. Nalobaki tuna muninga na yoke. Nilisema uliza mwenzako pembeni. Bapase botuna ni kuna. Bapase munaulizana kule. Toyo kanano bapase. Mutuna mwenzaki nini? Ile swali ilikuwa nini? Nalobia botuna na mutuna tala ndeko na yo tuna mutuna. Nasema hapa angalia ndugu yako muswali maswali. Bapase bobosani boza la pembeni na ngai. Bapase mukwe karibu yangu. Amen. Amen. Mutu nango ezali boy. Swali ni hii. Tuna ndeko za pembeni na. Uliza mwenye ko pembeni yako. Bapase. Bapase. Bino bilembe ya sango malamu. Nyie wasuja wa habari njema. Oyo kamalamu. Musikie mzuri. Mutu no ezali pa na bino tango nyo. Hii swali iko kwenu wakati. Mutu ya sala kamalamu boy. Mutu mwenye anafanya kawema hivi. Ifuti neza nini? Mshahara yake ni nini? Tuna muninga na yo. Uliza mwenzako. Bwana bapase nde batuni Pale ni bapase bana swali. Biso kuna bandimi kuna bayembi nanu te. Waaminifu kule hapana kwa baimbaji. Bandimi kuna motu noyo. Waaminifu swali. Muto ya sala kamalamu. Mtu mwenye anatenda mema. Ifuti na yeye ezali nini? Mshahara yake ni gani? Ndeko tala za pembeni na utu naye. Ndugu angalia mwenye kwa pembeni yako muswali. Eza na mutuya. Ni adamani. Yo moyembi tango yembaka. Uwe muimbaji sana unaimbaka. Yesu oyembaka malamu. Unaimbaka mzuri. Oyembaka malamu pono ozwa récompense ko utepa na Nzambe. Uimbaka mzuri juu upate mshahara kutoka kwa Mungu. Mama na ngai. Mama. Mama na ngai. Est-ce que bozela ka livuti ko utepa na Nzambe na musala malamu oyo bino bokosana na sena moyo? Ba mama yangu munango yaka mshahara kwa Mungu kwa kazi mzuri yenyewe mko na tena chini ya kila. Ebele bafinga Nzambe. Wengi walichaka fata. Nzambe za malamu te. Mungu haiko mwema. Na sala malamu nafuta mate. Nilifanyaka wema sikulipiwaka. Ese nakosi. Natanya. Tutangi 2 ans. O eza démarche muke. Démarche dogo. Deuxième Jean. Yohane ya pili. 1:8. 1:8. Tanga noki. Soma haraka. Simanango toke na Matthieu. Kisha nenda Mathayo 6:1. Deuxième épître de Jean 1:8. Prenez garde à vous-même, afin que vous ne perdiez pas le fruit de votre travail, mais
vous receviez une pleine récompense. Amen. Mujiangalie nafsi zenu, musipoteze maneno muliyotenda, ila mupewe zawadi yote. Amen. Nous lisons Matthieu chapitre 6, premier verset. Gardez-vous de pratiquer votre justice devant les hommes pour être vus. Autrement, vous n'aurez point de récompense auprès de votre Père qui est dans les cieux. Amen. Nous lisons 2 Jean 1:8. Prenez garde à vous-même. Yoka, Bible lobi, prenez garde à vous-même. Biblia inasema mujitukuze wenyewe. Nani azali kokebisa bomo ine pona kotambola? Nani iko najitunguza maisha yake juu ya kutembea? Okay. Afin que vous ne perdiez pas le fruit de votre travail. Bobungisa mbuma ya misala na bino te. Musipoteze tunda ya kazi yenu. Bomibatela malamu. Mujichunge mzuri. Yoka misala malamu soke ezali. Makazi nzuri kama iko. Seke mtu anapasa motema malamu. Ni kusema ule mtu iko na mtu mazoezi. Mtu anapea masumu. Na ule mtu anakataa dhambi. Alisembo na Nzambe. Anapenda haki ya Mungu. Azali ko batela mbuma ya misala na ye. Iko na chunga. Azali ko memengo esika moko. Wete tangu mofuti malamu akoya. Wakati wa kulipa mzuri atakuya. Azaliko bimisambala moko azaliko sopela ye. Iko na tosha na kumwangia. Wete azaliko batela bambu malamu na ye. Iko na chunga matunda mzuri. Nakati na iloba la Nzambe. Ndani ya neno la Mungu. Malamu. Ndani ya habari njema. Voilà, c'était là les images de la province évangélique de Goma, là où l'homme de Dieu, l'apôtre Eric Gouaïdine, était descendu. Comme vous savez, c'est un évangéliste international. Il ne s'arrête pas seulement à Kinshasa, il est un peu partout parce que l'église FEPACO n'est pas seulement à Kinshasa, elle est implantée un peu partout dans le monde. C'est dans ce cadre que l'homme de Dieu marche ou descend dans certaines villes du pays, pourquoi pas aussi dans certains pays africains ou européens, pour propager l'évangile du Seigneur Jésus-Christ. Ne vous inquiétez pas parce que nous serons aussi bientôt chez vous. Nous allons cette fois-ci parler du culte de vendredi miracle de ce vendredi 5 novembre 2021. Ce culte avait eu lieu avec une grande, surtout avec la supervision du Saint-Esprit, parce que le Dieu de l'apôtre Eric Gouaïdine était au rendez-vous. Je ne dirai pas trop, je laisse les images parler à ma place. Suivez. Amelo Mokana la Elwa Zoli verset Elwa chapitre 19 verset 19 avec Frère Kamadi Ataya Ien Mokana la Elwa Mokukina na plein d'âme akokipe kokoma kobate na pate na ndenge soki na plein d'âme la nana bien na volonté na yo te mais na plein d'âme na lobota mate atie eloko kati na yo etando kopuka amene eza ekolo ozoleka wetelobi obati ya bapati yango lelo l'église ça mettait bapaka l'église dans les bibliques ate bayeli l'église ate basoutien ate badirige enoko batela bapate mais kozala nini kopuka yokali yoba okoki koseretrouve paka moyenne mondimi soutien ake zambe ateki yo na première position opuka mais soki okoma mobateli ya bapate koluka
il faut 15h30 la carte. Et la bas ya zopo pe ya kasi mais yoka oyo ekosala motu kokoma monene selo plan ya ntango eza bilamba ya zopo te me na kasi C'était là le culte de vendredi miracle au siège de la direction générale de l'église Fepaco Nzambe Malamu. C'était hier, ce vendredi 5 novembre 2021. Si vous voulez nous rejoindre, venez à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Nous sommes sur l'avenue Chouapa, numéro 79, dans la commune qui porte le même nom de la capitale, c'est-à-dire Kinshasa. Vous serez vraiment bénis par la prédication des hommes de Dieu qui passent pour propager l'évangile du Seigneur Jésus-Christ. Nous allons terminer cette émission avec ce communiqué du Comité national de la jeunesse, chorale et codim et orchestre de l'église Fepaco Nzambe Malamu qui informe à toute la jeunesse, toutes les chorales, pourquoi pas toutes les écoles de dimanche et tous les orchestres qu'il y aura un programme de jeûne prière qui aura lieu ce samedi 13 novembre 2021 au siège de la direction générale. Et tous ces gens, toutes ces institutions citées dans cette émission sont priées vraiment d'y prendre part parce que c'est vraiment capital pour eux. Vraiment, nous tenons à vous remercier également parce que cette émission est vraiment à sa fin. Je vous remercie parce que vous l'aviez suivi avec plaisir en ce jour, en ce samedi 6 novembre 2021. Le plaisir était pour moi de vous la présenter. Nous tenons encore à réitérer notre soutien à l'apôtre Eric Guaidini, l'évangéliste international, le représentant légal de l'église Fepaco Nzambe Malamu, sans oublier tous les hommes de Dieu réunis au sein du comité directeur, les grands présentateurs de cette émission qui nous a assistés, le révérend Pavon Baya. Nous tenons également à vous remercier. À vous aussi, nous vous remercions et dans le plaisir de nous retrouver déjà les samedis prochains. D'ici là, portez-vous bien. Surtout, abonnez-vous sur notre YouTube Fepaco TV pour retrouver aussi cette émission. Nous vous disons merci et bonne suite au programme. Fepaco,